Bonjour à tout le monde, c'est moi toujours Ndekonabino Gilmas. Moutoyo toujours, Azana Katia vérité. Naza toujours wana pona ba analyse intelligente. En tout cas, na kosenga na bino toujours boza la wana bo s'abonner massivement na boya sika. Merci ba like ezanga te, commenter ceux qui eza botia toujours parce que ngai naza ko vivre na ba commentaire parce que eza kosalisa ngai. Koyebe sika naza, pe sika naza kokende. Polemike lelo ya Nicki Minaj, Fally Ipupa, tomoni ezo ekomi na zero depuis sorti médiatique ya Inos B. Inos B aye kosilisa makambo ebele, tokomi kokende mingi mingi na ba parole na ba video na ye na ba emission na ye, makambo ya Nicki tomoni ke kiti depuis ke Fally ya sengi ba pardon, Inos B pe aye avec Nzembo nae nono fitch avec Rebo tomoni ba donné nango en tout cas okende bien. Félicitations nanu na Inos B na Nzembo oyo so totali ba clip na yo so muto atali penza clip ayo ki son ayo ki ba Nzembo ba intervention na bino en tout cas okomi professionnel Inos B. Vodacom oyo ba pria Vodacom obosalaki boyak bozalaki ebele ezana ba oyo babimaki deja après yo babima bima me baza wapi manque ya conscience manque ya travail bazalaki neti kaka ba amateur ba opportuniste mais le vrai muto ayaki vraiment avec talent avec conscience avec na connaissance ya makambo azalaki nango ezalaki yo Inos B yango toza komona ba exploit toza komona vraiment mutu aza ko simba makambo après ba Fally ba faire gola toza komona yo directement attaquer leader soki kozala ya 6e soit 7e génération en tout cas oza leader na minute oyo. Félicitations na makambo za ko sala. On est fier de toi. Yango na kosenga na bino ba musicien, ba mélomane ya bonne musique. Soki to lingi culture na biso kende liboso. Soki to lingi vraiment ba musicien na biso ba kende liboso ba s'épanouir. Il faut to banda kosomba ba nzembu ya ba musicien oyo. To soutenir bango, communauté na biso bola muka. To soutenir musicien lokola Inos B. Aza ko travailler bien, aza ko yemba bien. Donc makambu nyoso aza ko sala ngo bien na ba video qualité moko en tout cas exceptionnel. Ezwana ba analyse ba vie selon ngai na moni ki en tout cas travail na ye eza bien. Mutu mususu pe kote ba qualité ba video toza na Fabregas aza ko mema penza biso na ba qualité moko en tout cas ya bien. En tout cas mboka na biso eza na ba toza na ba talent makasi toza na ba talent soki pei na biso en tout cas à un moment donné ba kanisakata na likamboyo nde activité musicale na biso na Congo ezongisa penda Congo na économie moko normale mais mitu ya bato ya gouvernement d'état zata on dirait tonda mupepe ba comprena ka makambu te yango toza kaka sima na ba pei neti ba Rwanda ba Uganda baba na ko dominer biso économiquement, politico-social, en tout cas, ezako simba esusu te. Pona ngai, en tout cas, lelo na lingina kota na makambo ebele komona ke ba wari ya Fally Ipupa ba komi ko mesurer muziki na bango kaka na snap ya France. C'est comme si sa snap muziki ya Fally Ipupa eza na effet, eza na valeur te. Toyoka ki Inos B mwana muke aza koloba neti mukolo alobi yako ki komezire miziki na ikaka na France te mboka bamboka za monde entier eza kozela miziki na bango mboka neti France eza syndicat muke snap eza syndicat ya pona ko discerner ba disque pourquoi biso ba congolais to koma na système moko bo ezanga tina to pesa valeur na syndicat ya pays mususu. Tokomi kolobela, tokomi kosala promotion ya syndicat ya pays mususu. Pona kaka ba 50,000 ventes ya disque. Ya disque. Et puis soki mutu atali penza de long, de près, biso ba Congolais,
toza ba consommateur ya musique te. Toza ba consommateur ya musique te, mais côté kota la toza nde ba visionnaire, totala ka musique mais to consomma ka yango, totala to somba ka yango te. Mais biso ka ko sala promotion ya ba ya ba ya ba biloko ya bato ya libanda pandake na Congo, tozalaki na ngomo Afrika, tobomi yango kaka pona buzoba. Syndicat kaka ba ezana bato ba ko créer syndicat na bango na Congo awa, na Congo kaka bo créer loko oyo ekosala ete bo banda ko primer ba musicien na ba qualité ba œuvre na bango. Soki Côte d'Ivoire eza ko discerner ba disque na bato ne kola ba inosbi. Ba Nigeria baza ko discerner ba Grammy Award na ba Fali. Pourquoi pas Congo? Est-ce que tu l'obaka ndé centre ya musique? Tu l'obaka penda katine, source ya musique na Congo mais toza incapable ya kosala biloka mike mike. Mais okomona penza na nini na chronique congolaise mobimba. Batu baza ko lobela snap snap ya France pays moko ya muke par rapport na Congo. Syndicat lisu na kati ya pays na syndicat. Pays où eza pays pauvre mikolo, France eza un pays pauvre. Comparé na Allemagne, yango eza pays pauvre. Comparé na ba Danemark, eza pays pauvre. Comparé na ba na ba Finlande, eza pays pauvre. Comparé na ba Canada, eza pays pauvre. Mais congolais aza ko lobela likambu sa ko comprendre même les significations ya syndicat. Na Congo toza na ba syndicat ba senya. Syndicat ya ba to ebele ba syndicat eza ebele. Sika na musique se ba créer ka syndicat moko oyo ko banda ko discerner banini ba disque na batu oyo ba batu moko ba sali musala moko exceptionnel. C'est simple. Et puis so banda ko lobela ngo fort et okene musika ba bandi pe ko discerner na Afrique centrale mobimba soit na Afrique mobimba. La chose la plus simple biso toza ko me ko sala ngo compliqué to komi ko fula na ba biloko ne fo même ne fallait même pas nini globela toza ko lobela ngo eloko neti snap wana eske soki fnak biso ba kongole to iko lobela likambo wana avec richesse ya ba musicalo toza na ngo na Congo snap wana za wana depuis kala batabule bande batikala ko welisa biloko wana batikala ko welisa loko wana te ba emeneza laki wana ba kufiolo mide batikala ko wela na biloko wana. Kaka babatu oyo bino batu bomemi ba influence ya nini ya media na musique congolaise bomemi ba influence ba trafic de influence na musique congolaise yango bokomi kolobela n'importe quoi bokomi kolobela n'importe quoi et n'importe où nyoso wana botikala jamais komona ba ivoirien ba lobela yango bokomona batu ba sénégalais ba lobela biloko wana kaka le congolais na biloko ya pamba pamba boza kolobela. Mais comment on a ce bateau amicolo pour n'engai c'est manque à faire bateau ebele na kom parce que mingi eza ko tana na Congo pour bateau aza ko lobela biloko na eza bazana Congo bambutalika suana baken piana ozo ko prendre que eza manque à cause eloko ko sala ezate il faut batia kaka ba biloko na bango na YouTube pour bateau batala et comme nango kaka amiko amuse galerie nenge balobaka mais na a plein force ko tali fo ya makambo ango. Ce ne sont que des bassesses. Makambo ya bana mike. Makambo ya bana mike. Leloyo na minichoyo. Et toza na défi munene na musique na musique ya Congo na moment oyo. Na ane oyo. Na sanza oyo, na ngongo oyo. Donc lelo toza na défi munene na musique ya Congo. Musique ya Congo ezangi ba consommateur. Makelelo toza kuchana ba réseaux sociaux ba consommateur na musique ya Congo bazai susute bazate bato bazai consommer musique ya Congo bazai muke yango boza kumona na snap boza kukumisa snap wana 50,000 CD bato bazai kukakosomba te 50,000 kaka 50,000 eza soni soki mtu ayoki likambo wana eza soni makasi etoza koloba toza na ba musicien minene ba musicien kilo ba musicien bazana ba œuvre amine ya makasi mais ba œuvre wana est-ce que c'est etekamaka question est-ce que ba œuvre wana za kotekama so ke za kotekama te c'est parce que biso ba congolais toza kosomba te biso ba congolais toza kosomba te misala na biso kotala mais tosomba ka te miyo mu toza kotala ngai yawa o kopesa ngai rezo tosomba ka te makelele ya pamba trafic de fliance
trafic de fleurs c'est le qui mingi na réseaux sociaux na mboka na biso ba congolais na système na biso ba congolais milé na biso ba congolais ezaka makambo bongai kingai kingai ngana leki oyo ngana makambo koboya koboya kabatu lelo boza komona ba evre oyo inosibia za ko sala telema ke motema mabele ki biso po mutu kaka kende ko streamer nzembu ozoka pasi po mutu a télécharger nzembu ya 1 dollar bozoka pasi po mutu a somba ozoka pasi eloko ya simple wana combien de population diaspora congolaise na Montréal, combien de diaspora congolaise na Québec, Ottawa, Toronto, Winnipeg, Calgary, Vancouver, combien? Surtout que na France, et combien de diaspora congolaise au bazar na France? Combien na nini na Belgique, na Irlande et pas ba Hélène Pochou, na Italie et pas ba Emmanuel Kalonji. Na Allemagne na sina lobaki yango pa vient na biso keba na mupepe. Soto matipe na ba Finlande kuna et pas na ba Suède pa ba Patrick Tribazé, ba Chine kuna combien? Me ko somba nzembu oyo 1 dollar umon muto aza ko calculer. Mais soko abaluki na muna nani na mupanzi aza ko somba ba café à 5 dollars. Café okuki ko sale pa na yo ke ko somba ngo 5 dollars. Chata somba ka chata nzembu oyo ya meme ya nono meme ya ba, ya inosubi e ko sala pe nini bien ko e ko matisa pe valeur artiste na bino. Makelele kaka, makelele kaka. Soki muto abimi na ekra akomi danje azolo ba bilobela mena suka aza ko somba te. Bilobela onde toza kuboya nga nazawa naza koyaka kozongisa valeur ya batu ndenge zalaki kala yango naza kusenga na bino toujours bo s'abonner na chaîne oyo naza kusenga na bino toujours bo partager ka ba video naza koloba na bino toujours bo liker ba video de temps en temps naza kuchango naza ko télécharger makambo eza ko changer nazoya na ba données asika ba données asika ona naza koyebisa bino deja na sanza ya août bokomona ba masolo ya sika makambo ya sika na chaîne oyo ya Chronique du Net TV. Donc bo s'abonner bo zala toujours prêt parce que en tout cas makambo eza koya ezanga mtu na bino toujours gima sinenga na lobaka bo passer un bon moment sika bozali tokokuta na susu lobby à la prochaine.